Ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalimami. Esengo mpesi ya kokutana na bino lisusu, bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na bino bakopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Emission ya kase na se mabotama bino na ntina te ya kolimbola bino bozindo to molai ya calendrier africain, bokoko ya boyindo. Yambo ya manso, topesi bino bambote, mbote, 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 mbote ebele esika nyonso ezwami bino, bandeko balandi ya Vom Television. Tosimba babuku mpe bikomeli, tokoma ete lelo tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa 24, kaka na bopemi na biso ya 8, na sanza ya 12 na mobu 134. Wapi kani tobalangisaka yango bongo na manaka ya bapaya mpo na mpenza bososoli bokoba mpenza kozala bongo malamu. Lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo mwa samedi le 19 août 2023. Mpo na koyeba bozindo ya calendrier na biso, tozali bongo na mikolo 4 na kati ya bopemi oyo tobi 4 jours. Tozali bongo na bopemi 7 na kati ya sanza, 7 semaine na kati ya mois. Tozali bongo na basanza 13 na kati ya mobu mobimba, 13 mois na kati ya ne, mpe tozali bongo na bileko 5 na kati ya mobu mobimba, 5 saison na kati ya mobu mobimba. Wana ezali bongo bozindo ya calendrier na biso, bokoko ya boyindo. Tokosukaka kaka wana te na kopesa bino manaka, toyaka mpe lisusu kotombela bambotama elamu, mbotama elamu na bayebanso ye babotami bongo mokolo mwa lelo. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu. Fumu Kimbangu balongo bakoko bakoba kozala na bino. Bayebanso ye bobotami lisusu mokolo mwa lelo, babatela bino, bapesa bino bomoi molai lisusu na babomoi na bino. Na bino boye bokozala na posa bambotama na bino eleka bongo na kati ya Vom Television, na kati ya etando. Bobenga biso na ba numero oyo ezali affiché na se ya etando ya Vom Television mpona kopesa bino ba directif avant 48 heures mpona ekomela biso na mesa ya mosala. Yambo kokabwana na bino, tokozonga lisusu na régie mpona kosilisa ndambo ya discours ya président Ibrahim Traoré oyo bapesaki bongo na sommet ya Russie Afrique. Biso na bino tokutana bongo na nsima ya video. Mais je voudrais terminer en disant que nous devons donc rendre hommage à nos peuples, à nos peuples qui se battent. Gloire à nos peuples, dignité à nos peuples, victoire à nos peuples. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Merci, camarades. Matondo mingi na bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Bosili bongo koyoka président Ibrahim Traoré na sommet ya Russie Afrique. Basili bongo kotalisa maloba na bongo ya suka, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Ezalaki bongo maloba ya Thomas Sankara, bango baye lisusu kopesa yango lisusu lokumu wapi kani Thomas Sankara bazalaki mpe moko ye babundelaki bonsomi ya bayindo kuna na Burkina Faso. Liteya kolanda ya bakonzi ya Afrique, liteya kolanda na bakonzi na biso ya Afrika, toyeba ete ya kozongela ba valeur na biso mpo bafwa bafwa basala basala, tokolonga kaka ata lelo te, ata lobi te. Afrique ekozwa valeur nango, ekozwa bonsomi na yango. Matondo mingi na bino babopesaki biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Na bino babozwi biso na nsima ya ngonga, bosimba ete lelo tozalaki bongo mokolo mwa nkandu mwa 24, kaka na bopemi na biso ya 4, na sanza ya 12 na mobu 134. Matondo mingi na bino balandi ya Vom Television na ntango mpe ngonga bopesaka kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Matondo mingi na batechnicien ya basungaki biso mpo tobima bonzenga na etando ya Vom Television. Tosungamaki bongo na nsima ya kamera na Nema Biala, kuna na montagne tozalaki bongo na Nentimba le superlatif. Kimia ya Fumu Kimbangu balongo bakoko ekoba kozala na bino. Kandu elamu na banso. Biso na bino tokutani mokolo mwa lobi. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.